chrétien na vie na yo. Oza na Saint-Esprit kati na yo. Amen. Oh, mutu aza na Saint-Esprit kati na ye, akozala na bolingo ya baninga. Amen. Thème la biso ya pourquoi les alliés aimons-nous les uns et les autres. Aimons-nous les uns et les autres. Amen. Nous avons 2 points dans nos décortiqués dans pourquoi les lots. Premier point, tout à fait en matière. C'est dans le moment milité, nous sentir le premier traité. Dans Matthieu 22, verset 37 jusqu'à 39. Alléluia. Est-ce que pas la lumière des faits bazalaires? Amen. Avant d'arriver à la verset biblique, il y en a. La commission qui nous a donné le monde, c'est du mot autant la bande prière. Quand on a tenu quand nous sommes, nous avons besoin de thème à nous les amakasi. La monde du monde des autres là. Or, nous tous en avons l'ingoté, nous ne jamais groupe de Samonda. Bien aimé, quand nous sommes la vie, la vie sur la chrétienne, tout le monde a beaucoup d'exemples à manque et à l'amour. Nous en avons l'ingoté quand il a vu ça. Nous sommes bien la chrétienne, mais nous avons tous solidarité quand il est l'ennemi. Or, moi, on ne jamais aucun temps que la l'ennemi. Peu importe, nous avons l'ingoté. Amen. Amen. Il y a tout le temps que nous sommes Matthieu 22, 37 à 39. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Amen. Premier point dans la propre dans les lots. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur. L'amour de Dieu. Premier point là, l'amour de Dieu. Alléluia. Bien aimé, il faut que vous ayez la bolingo en Zambie. Il faut que vous ayez en Zambie. Il faut que vous ayez la bolingo. Alakisa biso bolingo na ye, atindela biso fils unique na ye, pour ayaki wa kondimira sa la lumière la sauver. Un chrétien surtout dans bolingo na Zambie te, aux un chrétien te. Na sela mukilo pour mona loboko na Nzambe, il faut saler la volonté na Nzambe puis aux na bolingo na Nzambe. Na repese exemple dans la Bible Job. Basimba qui nous surtout voire même pour komabana na ye, voire même santé na ye biloko na ye. Mais yango sala ete ka longo la bolingo na ye envers Nzambe. La pauvre na lelo na ozo bisa mwana moko ya lumière de feu. Yinga Nzambe na yo. Peu importe situation za na mwana pauvre na lelo. Pesa toujours Nzambe na bolingo. Kalisa e bolingo na yo. Ko décourager te, yinga e toujours ko lobate ke na resembela les sociétés Nzambe o azo yandola ngate. Na bisa mutu moko na pauvre na lelo. Ce que olingi Nzambe et que ozo sala la volonté na ye, Nzambe pe abosala o eza bosenga mutema na yo. Amen. Na butu lelo makambo Nzambe eza compliqué. Akuta lelo tamo tozala ki awa tozosambela yoka message Nzambe azoloba na biso na butu lelo tomoni ma esprit akotaki na ndako musali na ye te Nzambe esprit mabe koti na ndako musali na ye Nzambe aloba ni bakanisa ndela tiki baba kota eke bakosala n'importe quoi mais na sukisi bango na nota lela bango na misu mais oli esengo bango ko baluki Mawa. Amen. Amen. Bien aimé, un obengami chrétien. Il faut zala molimo santo kati na yo. Oh molimo santo avant la kalamutema mutute, mutu atondisa mina masumu, mutu azana bolingo te kati na ye. Oh soki za na Saint-Esprit kati na yo ko ba produire esengo kati na yo ko zana bolingo ya Nzambe na yo. Amen. Amen. Est-ce que vous avez là? Amen. Yo zola la Nzamba pambola. Amen. Bien aimé, na samu kilo sans bolingo, oza eloko te. Oza Nzambe te. Mutu aza Nzambe, faut azala na bolingo kati na ye. Premier point, ezalaki aimer ton Dieu. L'amour de Dieu, pardon. Deuxième point, c'est Rich, autant que les choses de Jean Matthieu 22. On continue Tina 39. Parce que on continue Tina 39. Amen. Hein? C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable.
Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Alléluia. L'amour du prochain. Est-ce que olingaka moninga na lokolo olingaka? Est-ce que vous avez bolingo wana? Bien aimé, ntango mosusu tozomona loboko na Nzambe te à cause ya kozanga bolingo. Moto aza na Saint-Esprit kati na ye akoki jamais komona moninga na ye asouffrir. Akolakisa toujours bolingo. Or wana lobaka bolingo surtout lobi amour. Verbe oyo ezobima na kati ya amour c'est verbe aimer. Or aimer pour moi c'est donner. Moto aza na bolingo akolinga pesa moninga akolinga jamais mona moninga souffrir. Kopesela la kaka mbongo te. Lelo na komona mama aza na problème moko. Soki naza na bolingo na ye na kogene mpo na ye na kosambela mpo na ye ase sacrifier. Nzambe amonaki mokili na ye ezobeba asalaki nini apesa biso fils unique na ye afin que or ondimela asala nini azala sauvé. Est-ce que ozalaka na bolingo kati na yo? Est-ce que olingaka prochain na lokola yo moko? Ntango Nzambe apesaki nga eloko oyo napesaki yo Nzambe merci pour la message oyo. Tabanobi tunabi surtout tali bien na RDC. Pays modèle qui l'église est belle dans la RDC. Mais pourquoi tant de haine? On a nini ba haine? On a nini koyinana? On a nini koyinana? On a nini koyinana? Or, ceux qui ont la Saint-Esprit katina yo et qui ont la bolingo na batu, keba kolinga batu ozolinga batu na mutema moko ozobe bitumba omona mutu musu na vina ina yo ka pamba na vide osala ebe to ko moko te. Or ceux qui ont ba fait wana na bombo na osi yeba ki oza Nzambe. Amen. Na uzolo na mutu moko ceux qui ont makambo bombo yeba ki oza Nzambe. Amen. O décourager te pour que mutali ina yo ka na vide bombo. Oh, aïbini na zomona kati na yo. Mutu mususu osala ye mabe te na vie. Le contraire, tu as l'examen et tout. On n'a pas au monde été qu'à souffrir. Mais il y a le banoni, il y a l'examen. Faut décourager les bien-aimés. Faut décourager Dieu. Ça là toujours na bolingo, il y a mon ina na yo. Il y a même bien-aimé na yo. Bien-aimé na pourquoi de l'eau, la nuit tous les chrétiens ok, tous na bolingo kasi na biso. La nuit tous les chrétiens ok, Saint-Esprit a manifesté par fruit Saint-Esprit mon na na miso na bato. Oganga partout que vous êtes chrétien, vous êtes la caméra, vous êtes katina, vous êtes mutu lesengo, vous êtes toujours mutu na mawa na mawa. Vous êtes bien que vous êtes un vrai chrétien. Nzambe yaza bolingo, Dieu est amour, bien aimé, na kisa bolingo na prochain na yo, linga moninga na yo. Na place où vous êtes là, vous êtes moninga na bo na tima be, lukate loko moko, be la mamo koza na kabela. C'est ça l'amour de Dieu. C'est ça un homme de fils de Dieu, un homme de Dieu. Zalanga bolingo. Et puis ceux qui ont mon sel, qu'on dit raté au sambela pour notre intérêt mon robot. Ah, Dieu, pas par max de Dieu. Et nous sommes ce transport à bien. William, c'est exemple là. Oui, on a ma vie. C'est pas William qui l'a prié, pas William. William a besoin de le non. Sala eloko na bolingo moko oza mosali babingo mosali veut dire ozo sala eloko moko mpona mutu boye sala eloko na momo bimba mutu afutaka eza Nzambe kotala intérêt te ke na okende mpona bénéficier vous non ceux qui ozotala baintérêt bongo suka toujours na nzela or mutu aza na bolingo jamais akoki kotika moninga na mone na pasi amen. Tokoki ko avancer. La ligne tout na chrétien moko na poko alelo. Est-ce que réellement Saint-Esprit dans la katina yo? Est-ce que vous allez à la bolingo? Ya baninga na yo. Est-ce que vous allez à la bolingo Nzambe na yo? Na lo bana mutu moko. Na epike Nzambe na ngako sakate. Po Nzambe lo baka sala nini akokisaka ngo. Nzambe lo baki 2021 oyo. Alakisaki calendrier. Sona posé de la dimanche. Avec la rosale la mutu na date na ye. Profiter la moment là qui au monde na boko na Nzambe. Amen. Ce que vous avez pour solo la mala été atasala que ma benini ukaye arranger naye lukaye arranger naye ngapi na za mutu na daleke ce que na mona ubetanga li bakuna invité na nous souvert ba invité na ti atosali nonga mabe na pardonner tous à la main tous à la alléluia amen alléluia amen. Bien aimé
na pokwa na lelo na lingi ozala véritable chrétien. Ezala chrétien ya maloba te. Ezala chrétien moko te ke bamona roki osili ti besoki les prières na mutu asa bongo te. Amen. Amen. Singa na Nzambe asala yo quelque chose na vie na yo. Apesa motema bolingo. Loba na Nzambe asa loba na Nzambe la nsama loba na loba. Loba na Nzambe. Nzambe alola. Nzamba alola. Nasengi na yo. Nasengi na yo. Molimo santu na yo. Molimo santu na yo. Avanda kati na nga. Avanda kati na nga. Dégager ba fruit na ye. A dégager ba fruit na ye. Emonana na miso na bato. Emonana na miso na bato. Nzamba pambola yo. Amen. Bien-aimé, fungola motema na yo. Toyebi ntango liwa ekozwa yo te. Lelo soki okangela mutu moko boye ennemi eki akufi okorange na ndenge nini ekoma trop tard te soki nayebaka ifale na pardonner na ngai naza na ami na ngai moko abetisa ngai libaku aya osenga pardon ako pardonner mais jour moko awa kaka na madimba tosambela so nakangi miso na osambela naomonaka elongi na osenga ngai pardon nasamba te epi paeva camarade na ngai moko abetisa ngai libaku so na osambela naomoneka tokende na paeve pala ere tozalaki na ye toyambani na ye tozonga na bon terme lelo azalaka tosalani complexe mo so azwi eloko alekisa te seki alukanga sikoso tozala bilemi omonte na yakanga mamu nanga ebele bien aimé nazopesa te mpo napesi na poko ya lelo zala na bolingo na Nzambe. Napesa exemple ya Job récemment natopesa exemple ya Job talaka Job nde azalaki na Nzambe Satan ya komibana na ye misala ndenge so te ebebi nzoto na ebebi soki ezalaka yo mso problème oza nango omonaki Nzambe na ngai oyokanga te bongo oyo Job azalaki nango eske eleki ya ye eske yayo eleki ya Job pesa toujours bolingo na yo epa na Nzambe pesa toujours bolingo na Nzambe epa na Nzambe amen. Bible soloba nanga la réalité de l'homme c'est l'esprit. Yo esprit nini ezala kati na yo. Est-ce que dans l'esprit ya Nzambe to esprit ya Satan? Na place oza la solution pour na bato yo pour na opanza. Longola kanda, longola bakere, longola haine, longola koyina. Zala na bolingo ya moninga na yo. Tango ozolinga moninga na yo, okolata susi na ye. Okolata susi na ye. Bien aimé na poko ya lelo, nasengi na yo mwana lumière de feu. Lokola Nzambe alakisaki mitema bato mosusu eza molili ezosenga mwinda mpona mona mpe quelques personnes ndenge ezopela kati na bomoi na bango na mitema na bango. Soki oza na mabe obi okangela motu moko kanda osengi bolimbisa epa Nzambe oki oluka motu wana oarrange na ye motema na yo ezala pole mwinda oyo Nzambe alakisi na mitema na bato epela afeke omona lipamboli na yo kolinga te obimisa maloba na Nzambe maloba na nga bomesimba te ntango mosusu yo moko ndokanga lipamboli na yo à cause ya kozala na bolingo. Moto aza na bolingo akozala jamais na bakalkile mabe envers moninga. Le contraire, aza na respect moninga, akolinga moninga, akolinga te moninga lela. Oh, moto azali bolingo, aza toujours na haine. Osala boy, le contraire, osomba mutuka boy. Ah, wana kutu ancien modèle. Olata boy, alakisaka nini? Non. Ozala chrétien pour mon Dieu. Amen. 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 Merci Saint-Esprit. Tant qu'on a ouvert la ligne, on sentit présence de l'ange quand il est si carré. On a dit que Nzamba qui t'a rappelé, doit nous changer vers moi dans mon corps, dans mon quand il est si carré. Tu es mal loba, on a zolo ba bolingo. Oh, l'amour c'est Dieu, on nous Nzambe. Ce qui Nzamba sa kati na yo. Pour produire biloko moko bien na miso na bato tia te baange bazakati na esika oyo bakota na service na bango bachange bastatia moko na moko azoni kati na esika une seule condition kozala na problème na motu te oliwa elakaka te toyebi te kolinga te operde okonza likolo mpona biloko mwa mike soki eza na motu meme olinga mobali na ye kende senga bolimbisi soki eza na motu meme olingaka mwasi na ye senga bolimbisi
kosenga pardon eza te koluka raison non atoza na raison 100%. Luka mutu senga bolembisi naza na posa na 2021 oyo mutu azala ere mutu azala erezi oyo nyonso tozoluka na ane oyo oyo nyonso tozoluka na poko ya lelo nzambe apesa yo nayebiki ere ozala beni ere otondisama na bolingo okolinga jamais omona basheke na nzela okolinga jamais omona bato bazokema bopito nayebiki nzambe atombola mwana moko na kati ya lumière de feu akotombola mwana moko na lumière de feu afin ke asunga baorphelin afin ke bakende na bopito mpona kosunga bamalade afin ke bokota na baprison mpona kosunga babola afin ke bosungaka baveve amen. Bien aimé, senga Saint-Esprit azala kati na yo senga molimo santu abanda kati na yo toto passé na semaine ya Pentecôte. Oh Seigneur, merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Bien aimé, na pokwa lelo soki eza na molimo ya sate bandeko anime yo oyo ke banda ozala na bolingo na bato te na pokwa lelo na osenga na motu moko Saint-Esprit a influencé bapense na ye amen. Nayebi biso totolela mateya opambwa mokili na poto na sa mokili eloko eza clé lokola bolingo eza te fo ozala toujours na bolingo soki oza na bolingo biloko tozoluka wana okomona ngo facilement po nzambe atiaka biloko ne kati na moto moto intere eza nde papa max aza boye soki aza na bolingo na bato te mo azala beni na 100% eza te po nzambe abike soki napamboli ye mama moko ozwa te ndeko nanga mwasi kuna azwa te ndeko nanga mobali kuna azwa te. Or frère William soki aza na bolingo ya bato nzambe asala nini apambola ye afin asunga ndeko wana afin asunga mosala na afin asunga boye na poko na lelo soki ozala na bolingo te nasengi na yo na mawa na nzambe zala na bolingo na motema na yo zala na bolingo na motema na yo zala na bolingo na motema na yo amen. Nana kokapelinga teme ya poko lelo. Aimons-nous les uns les autres. Tous les chrétiens ou pas tant na bolingo. Ceux qui ont un problème, attends la téléphone, ils allaient bien. Bolingo mutu zaka te okabele ba million non. Attends solo à pamba ça la va bien. Et au moins on a un problème au partager na ye problème bozana ye papa on a mon mama hôtel hôtel bobo nous fait ça conseil dans la bonne nzamba sala sala. C'est ça, il fait ses plus force. Na place où on a ba souci, on a bien la AVC banini mais on consoler et on t'a dit c'est bolingo vers et motiver. Est-ce que nous t'avons nzamba rotika? Combien de personnes ont comme ça qui n'aiment pas ça au jour? On se comprend que nous avons bâti la cam en bien aimé, Fungo Lanzela na yo, Fungo Lanzela na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Fungo Lanzela na yo, vous avez un problème na mututé. Et puis, ce que tu dis ça m'a bolingo, pour décourager les gens à t'amener. Na oto le loko moko a calamité a. Ce que ça m'a bolingo ba ba kwanda ko beto mabaku jusqu'à pour ça ta mystique ya. Awa lo beto mabaku na ndemo ke on va na faire ya ngana de mazo ba ni ala sa to bolingo. Na ota lisa bango ya limbo ba wala ba ina nga pona ni. Non. L'autre fois ba biloko ba ko komela nga ya na bi. Muto na ninga ko na ina nga wo. Ba ko traiter ba ndenge surtout ba to za bolingo manza. Wana dala azala ni lo le na za ba za la wo. Je m'en allais c'est la matin. Tant aux ans la Saint-Esprit katina yo. Attends la libo tout à c'était la route. Attends d'ici côté dans la quartier tout à c'était la route. Mais pour décourager ça là toujours na bolingo. Ça là toujours la Saint-Esprit na bolingo to ki sa bolingo centre pour watamki. Amen. Nzambe apesa biso amour éternel. Et pour la ligne de kim sa bolingo na nzambe. Pour la ligne de kim sa bolingo katina yo kim sa Saint-Esprit pour nous. La bande s'est dérangée trop. Quand frère, au moins on tout tel il a l'accès pour il na inanga. Frère na ngomba tafuta derrière tout ça là moi le mot ka kuna on est dans le bango du dé vous êtes dans la montagne portée. La tuna grand frère na pour nani watu wa ina biso. Pour Nathalie va grand frère na de bazar, ba grand sœur, pour même maman na. Pour ni batu za na bolingo na biso to juste là là. Mais na c'est là la réponse à grand frère na apesanga bi
Non, il faut que nous décorons bien. À tout le monde qui est sur moi, Yesu, Batoubaïna qui est à Salabatouné. Aïe, à Salabatouné. Bon. Yo vous doit y avoir succès dans la ina, mais Yesu baïna qui tiba bébé les coulous, soit pas que les coulous. Mais à Salabatouné, comment on dit. Na limina lo bani par là, na poko na lelo. Ce que ça na muto a beta yo libako, yo toujours ça là na bolingo na ye. On a reçu qui s'appelle dans la guerre, ce que les musiques. Yarit, mon maman. Matthieu 5, 44, 45. Frère Christian, Zamba Pamolao. Amen. Alingabo makasi. Tuna mundo zongeli muzabia noma. Amen. Zamba mona yo akokisa bosa mutema na. Amen. Oboli mbola ndinga otanga kuna, oboli mbola lingala zala tebe. Mais moi je vous dis, Aimez, s'il vous plaît. Élément, il faut honorer parole à Dieu. mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Amen. Hein? Tu connais malin. Mais moi je vous dis, aimez vos ennemis. Si, bébé. Bible zo banini. Bolinga banguna na bino. Bible zo bateke boyina banguna bino, mais osala nini? Bolinga banguna na bino. Continuez avec. Bénissez ceux qui vous maudissent. Pambola ba oyo bazo maudire yo. Est-ce que Bible zo o maudire ba toi maudire yo? Bible on peut dans la compliqué. Yo pas ni no maudire na no pamboloka. Anzambe. Zapata toujours bolinga solo. Continue. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Sala bolambu na bato bazo yina yo. Est-ce que bato wa yina ba wana? Ce que moni la pasi, osunga bango. Tala, ma musuko tika charge na boko nzambe. Tu sois ya salo mabe, to linga to venger. Venger c'est la nzambe. Mais tout ça la prière. Tu le pas mususo mais nzambe kuna le bima musulo na butu. Nzambe lobia, baba wa bu c'est ça yini. Mama mwa wene. Toko mabango. C'est nzamba moni eleki. Amen. Le cas vous n'a pas on va zo kuza ça ni boko mabango. Mais aloki ma mususu. Yango na bien lobani. La vie na yo se muta salo mabe bozo msela ke mabedi. Pambola toujours mutozo kula kilo mabe. Sunga mutozo yina yo. Zala toujours na bolingo. Tala mukilo eleka nango ilo ezala important na vie soto yeba te balinga naloba na mutu mona poko na lelo eloko eza important na vie ya mutu vie éternelle lelo okoki kozala pe bakopesa bozungi soto ya monde yebaki eza na jour okokufa nyonso ekotikala nango eske oza na bolingo kati na yo eloko eza important na vie ya chrétien vie éternelle tambola na bolingo na bato linga nzambe linga bikela mwa nzambe komo tosongana to ya tozala nanu bato na nzambe asali mutu na ye asi ya mokili yoka da lepiti boyina mutu wana est ce que boyina mutu wana ebiteki boyina nzambe ya eti frère christian aza boye nzambe akela yo asi ya mokili ngaka da lepiti mwasali na yina na ngwaka pamba me na oyina nzambe linga toujours baennemi na yo pambola bango mutu alingaka otitalisa toujours bolingo ebotalisa mutu azolingo te mpo bato misusu mwabie oda alinganga te mpa kotiela elo mabe lingola sadeke ebaloba talisa ye bolingo atobetaki no tu so bomelaki masanga obe bomele basikre mpe bolia place moko otikeli esi alobi te nazalanga na bolingo ndelaki osuka ona oleba nor zala na bolingo zala frida na mutu wana zala ekenge mais kotalisa teke oyini ye lakise toujours ke oza na bolingo ya mutu wana mama minzambe apambola o olobelo mo te kapita olobaki nzambe apesa lito moye ya compréhension comprendre monini mutu azoloba ino elingi oloba teke frère ilobaki bolingo
ata moto ayi na waluka kuna bametodi to aboma yo elobi te batenga bolingo na mitika po bolingo na mitika non ozala prudent vers moto wana mais ozala toujours na bolingo na ye tika ete nzambe apambola moko na moko atia matanga nazalaka mingi na esengo so amoni bandeko ya lumière de fe nakoma olinga bino kutu olinga me bandeko nanga moko propre naza liboso ya cher nakosa bino te nalobaka koma nzambe nakoma na bolingo na bino makasi koleka me po bandeko nanga propre or véritable bandeko eza bino kati na nkolo véritable ndeko eza moto ya ekolo olinga bafaible oyo aza faible liboso na yo linga ye komisa ya koma fort ayeba nzela nzambe totambola na bolingo elanga na nzambe eza monene mokili ekomi mabe mokili ekomi mabe estce ederange bino te mpe bomituna te ekomo rdc l'église ebele boye mitema ombe ezozala makasi mpona koyebisa wa lelo na poko ya lelo ke l'église wana mingi po ezoba sokiake moto aza na bolingo te aza ya nzambe te seke l'église mingi tozomona na se ya mokili oyo eza ya nzambe te tokozala prida na se ya mokili oyo bosenga na saint esprit adirige bomoi na bino saint esprit atamba bino na se ya mokili oyo afin ke bokweyisama na libulu ya satana te na motambo ya satan te wana moko ya lumière de fois atie matambene kati na esika nzambe amona ye tika ete mwinda oyo nzambe alakisaki nga ezopela na mitema na bato yo oyo mwinde bandopela te na motema na yo nzambe alola merci saint esprit nzambe alola apelisa mwinda na motema na yo obuka oyo yaki koluka na pokwa na lelo papa ebaloba eloko très capital absence ya papa edérange yo te nde oza oyo comprendre soki ozoya mpona papa eba ozala beni te mais soki ozoya mpona nzambe okomona loboko na nzambe baoyo batalela bato ya mokili basuka na nzela pesa confiance mpe mpa nzambe talisa bolingo mpe mpa nzambe okomona nzambe akokisa posa motema na yo jo basukaka na liwa te me nzambe azongisaka nyonso to omonisaka abebisaki a cause ya mour apesaki mpe ya nzambe nasengi na motu moko na poko na lelo talisa bolingo mpe na nzambe koloba te na décourageaki sozala découragé eloko moko bandosenga nzambe amona akokisango te me na poko ya lelo lokola azongisela job oyo nyonso te ebebaki na poko ya lelo nzambe azongisa nyonso tu oyo ebebaki na bongo na yo totelemi topesi nano nzambe merci mpona mateya nde na kombo na lelo tobondeli na kombo na ye merci merci po toza nzambe merci mpona liloba na yo papa topesi yo merci po tozali nzambe polo mama na yo nzambe polo netolama na yo seigneur na nyonso oyo osali nzambe yawe tokomisi yo nzambe seigneur yawe tonetoli yo mpo tozali nzambe merci na nyonso osili kosala nzambe alola papa na mokolo ya lelo nzambe merci mpona nyonso osili kosala nzambe alola papa loba na nzambe alimbisa yo soki eza na moto obetiaka ye libako nzambe alimbisa yo so eza mpe na moto okangela ekanda mpoki abetisaka libako nzambe alola alimbisa yo tobondeli na kombo na yesu kristo ekela bana ekola bana na nzambe suka mawana nzambe alolosu ekolo na bana na nzambe mawana nzambe na vi na nga nzambe mawana na vi na nga nzambe mawana na mabe na nga nyonso nasalaki nzambe limbisa mabe na nga limbisa mabe na nga nzambe limbisa mabe na nga yokela ngai mawa nzambe yokela ngai mawa nzambe nza kosenga mawa na yo nzambe nza kosenga mawa yokela ngai nazomona liboso ya motu na motu baange baza liboso ya motu na moko na moko azwami kati na esika oyo loba na nzambe wana atondisa wana nguya makasi ya molimo santu na ye asopa mafuta nde na bomoi na yo soki eza na makambo ezalaki komplike nzambe afacilite yango
Molimo Santo opéré miracle na vie ya moko na moko zo mikati na sika oyo. Lobaki na makasi na yo kokite Molimo Santo ayo aya pona kotelemisa yo. Alongolo nyonso tu ya kanda. Alongolo nyonso tu eza nzambe te kati na yo. Bien aimé, aza na posa ane oyo ozala pepele omona loboko na nzambe. Loba na Saint-Esprit on atondisa yo. Atondisa wana bolingo na bato. Saint-Esprit wana afortifie yo. À ta place, va au chuma bako, Saint-Esprit alongisa yo. Pour mutema mute sukaka. Le bagi na makasi na okokite, Molimo Santo azala guide na onyoso. Molimo Santo na influencé même ba pensée na yo. Molimo Santo influencé même sur qui a bon na yo. To bondeli na kombo na Yesu Christ. Père, sana bo zambe na yo. Tundi sangana zambe na yo ko na konzi. Tundi sangana mo na ange na yo ko tundi azali sangana na ko na moko. na tundi Sana zo ko ni ba mo service na onzi. yawe tundi Sana sangana la mwana na moko na moko zo likati. yawe tundi sangana molimo na Nzere ba wado na. molimo na yo sunye Sika batangaki molimo na yo sunye e tundi sangana Sika batangaki ba wado tundi na. sangana yawe nsambalo Asinga ya oza kozala mokana nga Saint-Esprit Saint-Esprit simba bomoinanga simba bomoinanga Saint-Esprit simba bomoinanga tondisanga nzambe na nguya na yo nzambe natikala pepele nakoma lokola yo nzambe tondisanga nzambe ya molimo santo na nzambe ebanda molimo santo na nzambe ebanda kokita sikoyo naza kobelela molimo na nzambe na nzambe nabeleli molimo na yo molimo na yo ekita nzambe molimo na yo ekita nzambe tisa molimo na nzambe tisa molimo na yo molimo na yo ekita nzambe molimo na yo ekita nzambe bolingo oyo nateli na pokwa na lelo elongo na motema na yo te salela yango etaki